Te faka komolakisa. Elakisa yango te, bongisa antenne ko. Ebongi e yaka. Kitoko ya ndeni. Modoko, longwa nanu wana ko. Ah, ya oyinda. Batika na bango Kongo ebonga nango te, baotya biloko bakomata po ani eloko mosusu bayebi te, kaka Kabila degage. Ah, yo mpe pesa telecommande osango na nko atika nanu te. Mais pesa telecommande. Mais pesa. Olingo osala yango nini? Eh, omoni vrai masolo. Eh. Omoni sikoyo ba vrai biloko ya otala. Ya otala. Bandal, c'est Paris. Te, yo ozobosana. Tala. Ah, papi, tobeti yango bien. Turu. Bapapa babeta tonga, bamama bapesa singa tratu tratu. Modogo, yo mpo obeti yango bien. Bapapa bopesa tonga. Bamama bopesa nsima toke. Yo landaka kaka nini naosala. To tourne. Babekisa baconseil mpo ya nini ko? Pourtant eki bandula ya bien. Ya bandula ezonga kala te. Wana ya culture na biso te. Nzela sikoyo nalakisa c'est quoi qu'on appelle ndombolo. Mais oyo danse ya banigérien, obenga ngo ndombolo mpo ya nini?